ya maki. Bomba biso na bolongi na centre tiki na mbandesani mabaku makama nyalafi yo leka liboso leka nsima biso katikati okende na bozongi tomipesi na yo na kombo na tata mwana molimo centre amen. Moni mapa eza wana le 15 pieds. C'est pour lui. J'étais là.
matondo tubutulanga umambote mana kutuvangilanga ye utuvangili uhunu mpe kongo bulomba diakatuyangalale wa usegeto yenkangwa wonsono balweki kumbanza sanda tubutuli matondo umfubu kutali masuma dotoko ngelaza ngetulombele akako watukanikila vo kalukaladi yenzami yankaka ye morokala ye beto mumadukulu aprogramu zetu na teye mfokoka luvuva mulwa yelu sele mitulombele lwenda mukongo tusamba munazola kwengese ye mwane mwanda verela tufukamane muvutule lya matondo kabele batatu balongo munankebana kebele munalumbu kweba pe mufuku tuna kumbanza nsanda ituizidi bele luzebicho ndiye watu banzila tukamanantama karinge mfumu wetu Yesu Kristo ndiye mwana nzani wasisa wetu wa Zulu weza famu kumaki yetu ngeye watudila mvutu ngele kubika fulu kuiza mkulutambula kuna ngena bensula kalako kansi alomba patata kalofilisile nsalisi yani mwanda luti yani skavanga masudidi mana mabwa kuna yelo selemi ba tuterekelanga kibangi okana mpaska na wete mnange fumu Yesu ngetata simoni kimbamu jina dia kuwa na kamba waweza tini na mbanza nsanda kasala ngonda tatu kazampamba kukansi za luyindulu musalukia mfumo pamanene wavanga mtoto ewu jina tuizidi Kongo Brazzaville, Kongo Angola, Kongo Kinshasa patukiri kumfutu eto bao tuzikutakana jina dia kalamrantango yina inatuizi npasu mkangu wa unzu twalomba kwange wanzambi yetu watudila mvutu watukatula mpasi na yetu yindula bana betakuiza mnanzila tala mpasi za nzila kaanchi baro wakisa itentu wa salamanima wakengisa sumbule wanza dakalepi fukudialo mkia untu tuilu mwoko mangeye watutanina unazola kwange seye mwani mwanda velela amen. Kimbangizme oye! Kimbangizme oye! Kimbangizme oye! Kamba oye! Kamba oye! Kamba oye! Sanda oye! Bazan Sanda oye! Bazan Sanda oye! Eunui! Embazi! Emerubu ya kunui! Mwankumbwa se ye mwane mwanda velela tunekesikia kingi wabetu tutombokele tuwizili mumbanze gizetu tuwizili pasimusanisina wanzambi yetu onsubulu wili mbazi maonsi twakale bimoko nzayenza za mpila mumpila zilulu akili mbanza nsanda tunayibuta mama mwilu tukiri kuputu kangu wizili yano wingi onsuluwili mama radio kiesi kikele kuna kinsasa sobo gari kiantete mbanza nsanda ye katuzoe kutinsonyo kutuonda mbazi soni siza kala tondele Brazzaville wo benena Sangola wo benena fumu zampila umpila ekinsasa kize kutina sidi kuna
Tutuloso tulokuiza. Jina yawo tusabo bimongi uzewe batu baba mangana na talaka batalanga. Nula kawayura kakubeta kweli lokumbaza sana. Sabo mun kiesi kipakiti. Rembudi anki zevo papa kukaiza kuvizunga mbele zoe yake. Bantu bana bantamantama. Jina kaiza papa kangwa wingwa iza yani. Tukakina mpe unu byaka sabo nzami songele masivi. Duna uwini kakalio kumbanza sanda ele. Prema kiesi. Una mumasiri mbazi. Sabo avant que bataille budinge falata mukiko bobo batela kize kuve dimba dimba wala tubimbi dia mumasiri mbasi tufokole mkubwa se mwana vela. Amen. Qui sont tous jusqu'ici en Bazasande, selon les renseignements que les villageois nous ont donnés, il fait exactement 42 kilomètres. Donc nous sommes ici depuis 1h du matin avec le chef spirituel, son éminence Simon Kimbangu Kiangani, qui est venu ici pour une grande cérémonie de rappel ou bien de demande de pardon par la jeunesse pour la malédiction que Papa Simon Kimbangu avait vue. C'était une vision en 1921 lors de sa clandestinité de 3 mois ici en Bazasanda. Rappelez-vous que c'était en 1921, disons le 6 avril, que Papa Simon Kimbangu a commencé son ministère, et le 6 juin il était déjà traqué pour l'arrestation par le gouvernement colonial belge. Et comme son heure n'était pas venue pour être arrêté, il n'avait pas été encore au bout de sa mission, il a préféré, ou bien il avait préféré se retirer ici en Bazasanda. Mais le 10 septembre, c'est en ce moment-là que Papa Simon avait eu une vision où le Seigneur Jésus est venu lui montrer, lui dire que vraiment plus tard, il y aura des grandes difficultés. Et entre autres, les jeunes ne vont plus, ou bien les enfants ne vont plus obéir à leurs parents. Et ça sera une période de grande turbulence. Et surtout que les jeunes vont s'y mêler. Vous connaissez que pour la plupart, les jeunes sont des révolutionnaires. Alors quand ils vont s'y mêler dans cette turbulence qui va arriver, ça sera des souffrances terribles. Et personne n'avait songé à réparer ou bien à demander au Seigneur pourquoi c'est là, comment on pouvait enlever cette malédiction. C'est ainsi que le 4 août dernier, lors de la fête de la jeunesse, en Kamba, Papa Simon Kimbangu Kiangani a rappelé milliers de kimbanguistes jeunes, surtout qui étaient en Kamba, pour dire que cette malédiction, c'est cette fois-ci qu'il faut qu'on la lève. C'est ainsi que nous sommes ici à Bazasanda, où nous sommes arrivés les uns le samedi, d'autres hier dimanche, et d'autres sont arrivés même à pied. Il y a ceux qui sont venus d'Nkamba à pied, ils ont fait 12 heures de marche avec notre ami Michel Kamasomako. Vous allez suivre tout ce qui va se passer aujourd'hui comme cérémonie de réparation de la faute ou bien de cette malédiction promise par Papa Simon Kimbangu en 1921. Merci beaucoup.
bonso mono kwa wena bonso mono nga uze yefulu singa kwena mukeleka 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 tusalileka nujambani mukeleka engabima majitwafuluza kwange tata nzambi mfumu Yesu ye tata mwana mfumu katona bafuana ko mulokuleki mubokila nkumbwa kuya ndongwe beto tufuka mimi mulokuleki mfumu tulombele kwange yesu tata bebekele kutufungilani makasi mkasi zitoyote vuvu za nzambi toboswa kusudi sana mvita zinayote kumshantawe papa nkitulela vuva mulokuleki vina kongoloza abamubeto. Psaume de David, chapitre 78, de versets 1 à 7. Loyembo na David, mokapo tuku sambo na mwambe nzela ya liboso te na sambo. Siyo, bakoma maki kalakala, oyo dangote, kasi tokosolo. Oyo esalaki ye peko kati na Israeli oyo elobaki ye na batata na biso atelema kosakola yango na bana na bango lumbuki na polisi ya goma okomama ya kwesunga ozotiwazaya sobatanda ya tuka muzolo bapingisi baitukwa ulunda Mako kape
asalaki bango ete Israele yoka mibeko mpe malako ekoloba ngai mpo na bino koyoka lelo mpe bokoyekola yango mpe bokosenzela ete bosala yango. Yawe nzambe na biso asalaki kondima na biso na Horeb. Yawe asalaki kondima na oyo na batata na biso te, kasi na biso tozali nyonso awa na bomoi lelo. Yawe alobelaki bino miso na miso na ngomba longwa na katikati na moto. Wana etelemaki ngai kati na Yawe na bino na ntango yango mpo na kotondolo na bino monoko na Yawe mpo ete bino bobangaki na ntina na moto mpe bobutaki ngomba te. Okokumbamela yango te to kosalela yango te mpo ete ngai Yawe nzambe na yo nazali nzambe na zuwa na kobatela mpe na kokitisa mabe na batata likolo na bana kino libota na misato mpe na minei na baoyo bakoyinaka ngai. Nde okosanga nkombo na Yawe nzambe na yo mpamba te mpo ete Yawe akolongisa te oyo atangaki nkombo na ye mpamba. Kanisa mokolo na sabata ete obulisa yango lokola Yawe nzambe na yo te mwana mobali na yo te mpe mwana mwasi na yo te mpe mowombo mobali na yo te mpe mowombo mwasi na yo te mpe ngombe na yo te mpe mpunda na yo te mpe libwele na yo te mpe mopaya na lopango na yo te na mpe Yawe nzambe na yo abimisaki yo kuna na loboko na nguya mpe na loboko lotembwi. Yango wana Yawe nzambe na yo alakelaki yo ete obatela sabata. Kumisa tata na yo mpe mama na yo. Nakombo ya tata mwana pelo nzambe. Pasi mutu ndongo tianga di mungu nzambe. Botondo botondi ndongo bateli biso tumba tkonso na mkwa lelo. Tango libote toko kota ndaba nzambe. Apale leza mkolo munene. O bekisi bana bato ko la kesho ko ko kata mboka mpana sana. To sengi na yo. Kiti nyo ko ko legale kana kimia. Eza na kata maboko na yo. Ebandi pesuka na kombo tango nzambe. La couleur vert, très vivant, Lukondo
Tata
François Longo ngitata mwanda vilela tata tuvutiri funda matondo kwa bena batatu banlongo munanke bampwena lutukebelenge tukafukuna vimba tukasumulugule kya chama tono pa tukufutula mnazo kunele songa walita bala ba kunchantangu ikankuwa bezituswa imfunka ukiza papa kusila lengo yendolo nkitwanzo tuzwa fulwe ki papa tunakuba fana ko mbanga sana ko mbanga mama mingi wao beto baranganga papa kansile mpango lozaya nzama tudilanga ndabuzo twange nzambie to papa tukazama na maonso na matumuisa pasunza sungula bimbevo patela na mnanza nzima nzeli sana boni wani ya mungiri tamu ngira mo kuma kiyeni papa Jibbe maramu tuzenzambe tukunde maranga joko duke tutizo maonso matuzo fue mutatamula mo papa kana ndombi mpasi tukamna maonso no mapana na manzoro ngenzambie tutulongele Mukama maoso no papa bongi sana Mono imbo fameso Tata Mungu Kenaindi Banza Sanda Tansi Ulu Mwe Tansi Kata Wangu na Joko Mwe Mande Tata Simon Kindamu Kiangani Mwanti Beto Kaza Bandombe Kata Visa Kokadito Unanito Papa Jangenda Kose 75 Jambu wa Vuva Kuna Mbanza Kongo Bata Juju Mbanza Kongo Yo Vena Yentangu Siya Futuka Tata Mwana Pemoli Papa ya liboso to sengyo bolimbisi na mokolo mwalelo mokolo munene na bisobana na yo mokili mobimba oyo bayebi kombo na yo basili kosangana kobanda na tongo biso lelo ekomeli biso na mbanza nsanda papa nini tokoloba totondi nesengo ndenge outi koyoka mabondeli eleki na esika oyo kobanda na Congo Brazzaville, Congo Angola. Papa. Ngai mwana na bino nafukami nesika oyo mbala na ngai ya mboka koma na mbanza nsanda. Mboka oyo toyoki yango tina mikili mya poto na États-Unis. Sangwe kei ya yo papa Simon Kimbangu. Oyo kangaka na mboka oyo biso banso toyebi yango le 10 septembre 1921 boyaka na mbanza nsanda bosali 3 mois bokoti mabondeli okangi makambo nyonso na kati na esika oyo lelo ezali hasard te kokoma na biso na mboka oyo ya solo papa tike tokumisama na yo pamba tozali nzambe oyoki kolela ya mama na papa kolela na biso ya mokolo na mokolo yo yebi yango tala pasi papa tolakisi yo pasi te kasi yo lobi bosenga bometa porte boluka ya mibandisi na ye kasi papa yo ozala makoki manso ozala makoki manso mpo longola ye omaki na yo epasuka te olobi na biso mikolo boya bouleversement kozala na kati na mokili mpe na kati na lingomba ya solo papa tomoni yango kasi toza na kobanga te tosengi opesa biso makasi papa Simon Kimbangu onyokwamaki wana ezalaki mindele batondi na mayele ya ndenge na ndenge eleki biso kasi soki yo mitikaki na boloko oyebaki ntina basali makambo nyonso po ete bakoka koboma yo kasi moto akokaki koboma yo te wana mayele ya mindele
lelo mosala na yo papa omoni ndenge yango ekomi kasi toza na elikya yo nzambe kolonga papa Timoti Mbangu olongaki mama Mwilo olongaki bapapa bino misato bolongaki bongo biso tolonga te mpona nini yango wana nzambe na biso tike tobongisela biso toye na mboka oyo esala nzela toyeli pasi ndenge moko papa Mfuma Longo olobaki ete outi kolota ndoto balakisi yo ke nzela ya nzambe ezali pasi ya solo papa ezali pasi nzela oyo soki oza moponami te ya solo ko kozongela na nzela mi biso bana na yo ndenge olobaki ete tosalaki na yo na likolo biso kape toyaki na mokili omemi biso komisi biso na esika oyo tika nyonso tokosenga na esika oyo nyonso tokosala papa Timoti Mbangu toza na eliki ete kokóma na biso awa yo kofungolela biso banzela nyonso satana akanisi ete ye alongi makoki kolonga yo nzambe te pamba te satana asalaki mutu te me yo mutu osalaki biso biso mpe toza basali na yo papa yokisa Mungu na soni pamba te akanisi ete aza zwi mokili me azwi mokili te papa pesa biso kaka makasi mpo tokokolonga etumba monene oyo toza na yango kanisela bapasi na biso na bamboka nyonso misato ndenge na uti koloba mpe mokili mobimba yo moko tambolisa biso toza na mokonzi na biso ya lingomba pesa ye papa makasi malgré makambo ya ndenge na ndenge na uti koloba papa Timoti Mbangu bolongaki bapapa bolongi ebongo mpona nini mwana na bino alonga te ya mwana papa bosangisa biso tokóma bomoko papa Timoti Mbangu toye na esika oyo mpo tokoka kolela epai na yo obongisela biso papa tokóma bomoko ndenge bino moko bokolobaka bapwali yango ekolalelaka esika moko tolamukelaka esika moko kanisila moko kati na biso ndenge toye na esika oyo kanisila bana no baza na bopito na baboloko bisika pasi mingi mpe bazalaki na posa bakóma na esika oyo me babikoki te tike tobongisela bango elikya na biso papa yo kotambusa biso ndenge bolingo na yo nzambe ezali kaka likambo oyo tokoki kokende na yango na baoyo baye nsima totangaki na mikanda mibale mokanda ya liboso totangaki ezalaki mokanda ya nzembo na David mokapo ya tuku musambo na mwambe nzela ya liboso te na sambo Psaume de David chapitre 78 bien 78 verset 1 à 7 mokanda ya mibale totangaki na Deutéronome chapitre 5 verset 1 à 21 Matei na biso ya mokolo malelo ezali na mosakolo Yesaya Esaïe chapitre 51 tokobana na verset ya liboso te ya mwambe Esaïe chapitre 51 verset 1 à 8 soki tozwi
tobanda kotanga na kombo na tata mwana mpe molimo centre boyoka centre papa yo moko ozali awa na koloba nini nasengi te oko kolata ngai ozwa nga kaka instrument mai yo ozali nango lobelela na kati na ngai mpo te biso moko tokoka koyoka mpe tokoka kosalela yango zala na biso na bobandeli mpe suka na nkombo na tata mwana mpe molimo centre amen batata mpe bamama likambo oyo toyei ezali likambo monene soki toye na kati na mboka oyo toyokaka na banzembo to na minoko ya batata na biso ezali na ntina ndenge tosili kotanga na mokanda ya david bana ya asafi korale nango bayembaka nzembo me na kati na nzembo na bango bakanisaka makambo oyo nzambe asalaki kati na bango banda batata na bango toyebi ete pasi ya bana ya israele ezali elaka ya tata nzambe oyo apesaki na koko na bango abraham apesaki bango alakaki tata na bango ete bakokende na mokili ya bapaya bakosala mibu 400 ans likambo wana ezalaki elaka esalamaka na bana ya israele wana abalame azalaki lisusu te eyaki kokokisama ntango babimaki na kati na egypte na 430 ans ezalaki kaka elaka oyo nzambe apesaki na abrahamu kasi oyo balandaki bamonaki pasi na kati na egypte na kozwa kaka ndamu 430 ans ya bana ya israele ntango 430 ans ekoki nzambe aponaki moïse oyo abimisaki bana ya israele ya solo apesaki bango mibeko alakisaki bango mboka ya bule kasi na kozanga kondima dute oyo esalaki ete basala 40 ans batata na bamama biso tolobaka ete tozali photocopie ya bana ya israele c'est vrai soki totali likambo oyo toyeli ezali likambo ya monene biso mpe mondele ayaka na kati na afrique na congo dia ntotila na 1491 bien 91 ye akotaka balobaki ete batata na biso bayebaki kosambela nzambe te lokuta bayebaki kosambela nzambe misato nzambe ya liboso balobaki nzambe ya mpungu tulendo Dieu tout puissant Dieu saint Dieu tout puissant nzambe ya mpungu dezo Dieu tout saint et nourricier nzambe oyo apesaka bilia Dieu tout puissant nzambe ya misato oyo bazali kobenga nzambe ya mpungu mayanama Dieu omniprésent nzambe azali na esika nyonso me ntango mondele aye koloba te banzambe wana ezali banzambe na biso te yango wana amemelaki biso nzambe tata nzambe mwana nzambe molimo centre aremplace wana me posa na bango ezalaki wana te batata posa na bango ezalaki wana te baye kozwa biso na kati na bowumbu na 1885 baye kokabola kongo dia ntotila na bapeyi misato kongo angola eke na baportugais kongo kinshasa eye na babelge e kongo braza eke na bafrançais na 1885 po te bazalaki na makanisi mosusu me lokola ezali elaka nzambe alingaki moto moyindo na 1887 papa Simon Kimbangu aye kobotama molimo mosantu tala likambo nzambe asalaka monguna asali plan na ye me na plan wana nzambe mpe asali plan na ye mpo na kobikisa bato na ye e soki totali banda oyo mokolo oyo papa Simon Kimbangu abandaki mosala na ye de 1491 na 1921 toyaki kokokisa 430 ans oyo ya pasi
oyo moto moyindo akomaki na conscience te ntango papa Simon Kimbangu abimi ayebi te nazalaki na pasi kasi bayokelaki ye te toyei kozwa lipanda na 1960 me tobosanaki ete papa Simon Kimbangu ye nde moto azwaki lipandasi wana lokola tobosanaki tala lelo oyo 43 ans de l'impasse politique kaka boy ndenge moko na bana Israel lokola bakokaki kondima mibeko wana epesamaki bango te balingaki kolanda maye bateyaki bango te basalaki 40 ans na 2 heures biso tobakisi déjà 3 ans tokomi na 43 ans batata bamama likambo ya pasi ezali kaka elaka ndenge nalobi nazali kokende mpo na kokata na kati na internet tozwaki mikanda oyo bato banganga mayele bazali kotala balobi ete likambo wana ekangami na papa Simon Kimbangu soki tokotala makambo wana te biso bayindo tokomona kaka pasi nazali kaka na extreme oke na kotanga mpo te tokokosisa matei na biso yango ezalaki le 10 septembre samedi le 10 septembre le samedi le 10 septembre 1921 fut un jour spécifique pour l'homme noir. Tout au début des cultes matinales vers 9 heures, le prophète Simon Kimbangu entre dans l'enclos à Rameau. Son visage est grave. Et Zalaki, dans le 10 septembre, papa Simon Kimbangu a outi na beko, a koti na kati na ndako nzambe, na mawanyos. Il s'adressa à la foule à ce terme. Mes frères, l'Esprit est venu me révéler que le temps de me livrer aux autorités est arrivé. Bande konangai, molimo yebisi ngai te, tango na ngai ya kokangama na bakonzi ekoki. Tenez bien ceci, avec mon arrestation commencera une période terrible. Na bokangami na ngai, pasi ya makasi ekobanda. D'incisive persécution pour moi-même, pour un très grand nombre de personnes. Il faudra tenir ferme, car l'Esprit de notre Dieu Tout-Puissant ne nous abandonnera jamais. Malamu motema makasi, pote molimu na nzambe na biso ekoki kotika biso te. Il n'a jamais abandonné quiconque se confie à lui. Nzambe atikaka moto ya mipesi na yete. Les autorités gouvernementales vont imposer à ma personne physique un très long silence, mais elles ne parviendront jamais à détruire l'œuvre que j'ai accomplie. Bakonzi na l'État bakosala nyonso mpona komonisa pasi na nzoto na ngai mpona koboma eloko oyo esili kosalema lokola euti na nzambe ekoki kokufa te. Certes, ma personne physique sera soumise à l'humiliation, à la souffrance, mais ma personne spirituelle se mettra au combat contre les injustices sémées par le peuple du monde de ténèbres qui sont venus nous coloniser. Nzoto na ngai oyo ekomona pasi, mais nzoto na ngai molimo ekotambola ekobundisa bango baoyo baye komonisa biso pasi. Car j'ai été envoyé pour libérer le peuple du Congo et la race noire mondiale. Parce que batindaki ngai mpona kolongola peuple ya Congo na kati na pasi et mutu moyindo na kati na mokili mobimba. L'homme noir deviendra blanc et l'homme blanc deviendra noir. Mutu moyindo akokoma mondele, mondele akokoma mutu moyindo. Car les fondements spirituels et moraux tels que nous les connaissons aujourd'hui seront profondément ébranlés. Makambo tomonaka ya molimo no ezali na biso ndenge tomonelaka yango na mikolo koya yango ekobulangana. Les guerres persisteront à travers le monde. Le Congo sera libre et l'Afrique aussi. Bitumba ekozala na kati na mokili et Congo ekozala libre na Afrique. Mais les décennies qui suivront la libération de l'Afrique seront terribles et atroces. Na bamvulo oyo ekolanda pasi ekokota na kati na Afrique, pasi ya makasi, car bakosalela mpo na mondele kaka. Un grand désordre spirituel et matériel s'installera. Désordre ya molimo na ya matériel ekokota na kati na mo. Les gouvernements de l'Afrique entraîneront sur les conseils des Blancs leurs populations respectives dans les guerres meurtrières et s'entretueront. Ba gouvernement ya Afrique
ekomema bato na kati na bitumba etokobomana. La misère s'installera pasi ekokota na kati na mokili. Beaucoup de jeunes quitteront l'Afrique dans l'espoir d'aller chercher le bien-être dans les pays des Blancs. Ba jeune mingi bakolongwa na kati na Afrique bakokende na mboka bapaya pona koluka likambo oyo bazali koluka kuna. Ils parleront toutes les langues de Blancs. Bakoloba minoko nyonso ya bamindele. Parmi eux, beaucoup seront séduits par la vie matérielle de Blancs. Na kati na bango mingi bakobunga na tina na vie oyo bamoni na bamindele kuna. Ainsi, ils deviendront la proie des Blancs. Bakokoma misuni ya bamindele. Il y aura beaucoup de mortalité parmi eux. Bakati na bango mingi bakokufa. Et certains ne reverront plus leurs parents. Et batumususu bakomona mpe batata na bango lisusu te. Il faudra une longue période pour que l'homme noir acquiert sa maturité spirituelle. Il faut tango molai pote mutu moyindo azwa bomoto ya molimo. Celle-ci lui permettra d'acquérir son indépendance matérielle. Kaka bomoto wana ne akozwa indépendance, oitobengi indépendance matérielle. Alors, s'accomplira la troisième étape. Dans celle-ci naîtra un grand roi divin. Tokobanda troisième étape, yangonde mokonzi monene akobutama, mokonzi nzambe. Il viendra avec ses trois pouvoirs. Akoya na ba pouvoir misato, pouvoir spirituel, pouvoir scientifique, pouvoir politique. Mokonzi wana akobutama akozana ba pouvoir ya molimo, ya kozana ba pouvoir pona ba invention, akozana pouvoir politique. Je serai moi-même le représentant de ce roi. Nga ba position ya mokili, ba bota nyonso ya mokili, ma bota yo moni pasi koleka muto mwindo ezalité. Continuez à lire la Bible. À travers ces écrits, vous arriverez à discerner les actes de ceux qui sont venus vous apporter ces livres et les écrits ou principes moraux contenus dans ces livres. Yé alobaki, bo continuer kaka na kotanga Biblia. Na kati na Bible, bokomona makambo oyo bato oyo ya makambo ya mabe, bato oyo bamemelaki biso mokando oyo. Il faut qu'un voleur soit saisi avec l'objet qu'il a volé. Il faut que moyibi bakangaye na eloko oyo ya yibi. Nous aurons notre propre livre sacré. Tokoza mokana na biso moko ya nzambe, dans lesquels sont écrites des choses cachées pour la race noire et le peuple Congo. Na kati na mokanda wana mabomba mi oyo komamaki pona moto moyindo na moto ya Congo d'Antotila. Un instructeur viendra avant notre retour. Pona bozongi na bango, motei akozonga pour écrire ce livre et préparer l'arrivée du roi. Il sera combattu par la génération de son temps. Motei akoya akoteya pe akokoma mokanda wana. Mais bakobundisa ye na batina tango na ye. Mais petit à petit, beaucoup de gens comprendront et suivront son enseignement. Et moke batu nyonso bakolanda ye. Car sans cet enseignement, qui préparera le peuple Congo? Ce qui m'a dit Congo. Car l'arrivée du roi sera très meurtrière et sans pardon. Boye yamokondiwana et Gozala, boye moko sans pardon et liwa et Gozala. Alors, il faut que le peuple Congo soit instruit avant cet événement. Il faut que le peuple Congo bataille avant Makamouane et Koma. Vous ne savez pas encore ce qu'est une guerre spirituelle. Boyebite, Bitume Molimo, quand le peuple Congo commencera à se libérer, tout pays qui osera attaquer le Congo sera englouti sous les eaux. Sont envoyés par le Père Tout-Puissant. Nanotoyebi, makati ya mutoyo batindi nakati ya mokilité. À quoi sert l'homme de s'attaquer à Dieu? Le jour de sa mort, même s'il savait beaucoup de biens matériels, il n'a même pas le temps d'arranger son doigt. Et là, on dit que s'attaquer à Tatan Zambé. Mon colonel même, biloko na ye même a connu qu'on arranger un côté. Vous n'avez pas le temps, ni l'espace. Il est un tout dans le tout. Zambé Azali Tangote, Azali Pe Esikate, et Azali Esikanyos, Azali. La génération Congo perdra tout. Génération Congo, et Kobungi Samakamingi.
Il sera embrouillé par des enseignements de principes moraux pervers du monde européen. Génération ekobungisa makambo mingi na matei ya mabe oyo ya koyoka à travers bamindele. Elle ne connaîtra plus les principes maritaux de ses ancêtres. Akobosana makambo bakoko na ye bateyaka ye. Il ignorera sa langue maternelle. Akobosana même monoko ya mama na ye. Alors, je vous exhorte à ne pas négliger ni mépriser vos langues maternelles. Na yebisi bino muto moko asika monoko ya mama na ete to monoko batata na ete. Il faut les enseigner à vos enfants. Tote yango na bana na biso. À vos petits enfants na batekolo na biso. Car viendra un temps où les langues de blanc seront oubliées. Tango koya monoko bapaya ekobunga biso. Dieu le Père a donné à chaque groupe humain une langue qui sert comme une alliance de communication. Nzambe tata apesaki moto na moto monoko na ye mpona koyokana na ye. Tala batata na bamama likambo oyo emonani na kati na internet bato bazali kozela. Lelo ngai na yo toye na likambo oyo. Tata bana Israel bateyaki yango na bana na bango na batekolo na bango. Yo lobi nini? Esaïe alobi na biso alobaki na bana Israel. Abraham azali tata na bino ye moto abotaki bino. Sara azali mama na bino ye moto abotaki bino. Boyokela ye ye nde motu akomema lobiko na bino. Tata lelo yo ye moko azongeli biso ye moko alobaki yango. Tala pasi makambo mingi se emonani bakomi yango na kati na internet bato bazali koluka. Il faut toyeba makambo ya papa Simon Kimbangu alobaki tosenga pardon. Lelo yo ngana yo tomemani awa. Pona nini? Pona likambo wana ikangamaka na 21. Tango papa Diangenda ayaki awa. Salaki 42 ans. 42 ans. Sikoyo ye moko azongi de 1921 à 1963. 42 ans. Wana boyei ya mibale ya papa Simon Kimbangu na kombo ya papa Diangenda Kuntima. Sikoyo de 1963 à 2003, 40 ans. Pona nini kaka 40 ans batata na ba mama. Ezali elaka ya Nzambe. Lelo yo ezali chance na biso. Lelo yo ezali libula na biso. Na yebite esengo nini kozala na biso. Toye ko fongola mokili mobimba, bayino mobimba. Pote passe ezali kaka kati na biso. Yango wana batata ba mama tososola et totika toyokomela beye ye aye tosala erreur oyo esalaki bayekoli ya Jean-Baptiste te tango amoni kolo yusu azali kosala Jean-Baptiste atindi bokende kotala nanu soki ye mais pourtant Jean-Baptiste azali cousin na ye. Jean-Baptiste na Jésus-Christ bazalaki bandeko moko abotami na tata kulut na mama kulut. Moto aboka Yesu abotami na mama leki. Mais abosani likambo na Nzambe. Azali kotuna, bokende kotuna esoki ye wana balobaki. Mais Yesu par contre alobaki ete Jean-Baptiste ye wana nde Eli. Tata, yo ozali kuna? Mama, eloko nini yo lobi na likambo na yo? Tote ya bana na biso makambo ya papa Simon Kimbangu. Po ete pasi oyo emonanaki na kati na bango. Makambo ya salaki yango lelo yo toye koluka ete bafongola biso pote biso tokoka kozwa oyo babongiselaki biso yango wana ekoki na biso na mokolo ma lelo na kombo na tata mwana mpe molimo santo. Amen. Yotelema tobonde. Notre Père qui est aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain quotidien. Pardonne nos offenses comme nous pardonnons à ceux qui nous ont offensés. Ne nous unis pas à la tentation, mais délivre-nous du malin, car c'est à toi qu'appartient dans tous les siècles les règnes, la puissance et la gloire, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen.
futa mutu telama tulombele pe suiti ya onsono ilendi bao unanima eketi mouvement eketi service eketi monkia kifumu lutelama kabau kakako voze ivongeye munivu ya district wenina ute kuvana kamtubokele kumbu eketi ku Brazzaville eketi ku Angola eketi mumunsi RDC voze vukifumu ke district wenina bambuta lutelama tulovana byambo. Onkombo ya tata mwana pe molimo centre. Mbanza Sanda oye. Na kombi ya tata mwana pe molimo centre tozokende na biso na lombangu na tina na mokumba na fete enene tozenda yango lelo. Pamba te biso touti mikili na mikili. Soko totali baninga na biso bauti Paris. O tokolakisa bango bazali 26. Pour la ticket pour la réa, vous allez $1050 ou pour $27,000. Pour Bakomawa, na Bandasan. So tali maninga na biso, o balakisi biso pour balouer bamitu. Mi balé pour te couvrir dans le il y a à peu près 50. So ko tali location, so vous avez $300-400, ça fait $20,000. On a nini, on a kotala di kampo monene, salamaki na mabele oyo. Soko moni kouta Kinshasa tia papa Fumwalongo azali awa banda 15h45 kouta Kinshasa ayo koma na 0h40. Donc 9h45 donc ozwi avion okomi na poto ozongi oyo okomi na Mbanza Sanda te pamba te likambo ezali awa. Inki kaka tia awa ezali 40 km. Tosali yango 7 heures du temps pour la baselo. On a nini likambo monene ezali awa. Mama diangenda mwila lobi mais 7 heures du temps na zui avion na komi na ngara Paris mais yo moto mingi to koma okomi na note. Suite na programme na biso yango yo. Soki topesi mbote na bakulutu bazali awa. Pe topesi mokonzi ya mabele leta oyo azali awa mbote. Yepe akozana liloba kopesa pamba te yenda zali l'État. Administrateur territorial assistant zali na biso. Simana yango somo mbote pesami pona kombo ya 3 collectivités. De révérend Zinga Kisukulu akoya kopesa maluba. Simana yango na tina ya ba jeune pona likambo monene otoyebi oyo mokonzi abula bengeli biso awa papa Dina Emmanuel akoya kosala discours to akopesa maloba na mokonzi abule pona tina mokolo mwa lelo na mbisa nde doyen d'âge azali awa ngudi ya nganga papa Nzongasa Marcel akozanga liloba te pona kopesa sete na tina maye tokoyoka na esika eye sima bopesi mokonzi abule mbote pe honneur. Soko asilisi koloba ndenge balobaki na biso na secrétaire ya ville sainte bakomema biso bisika oyo tokokenda tango bazali koloba yo yoka soko ozali na mosala no ya koyoka yoka soko ozali kopanzisa yango ayebi mibeko ya ndenge bapanzaka sango mafuta na petrole batiaka yango esika moko te to na mai ndenge bapesi biso oyebi likambo te vanda na ata oyebi tika bayi bapesa memi mokumba ya kopanza sango eza kokamwa te pamba te biso bantu tozali awa tokokani te yango wana nsima ya kotala bisika wana ya kosala programe mokonzi abula kopesa tokozonga awa mpona ntinsani mpona kozongisa lokumu epe na tata nzambe nsima na ntinsani nde tolali awa mokonzi abule alobi boye mutuka moko ekozonga lelo te lobi na ntongo ezala 5 heures du matin nde tokozonga toyokani ezali maloba etinda ya mokonzi abule soko toye awa tina ezali soko tokangamaki na bazelo tina ezali mingi ezalaki omoni soko tokei na nzela batata masala bazali awa zamba me mutuka ekufi okomona kaka bamilise babeti miziki pamba te toyebaka tina te makambo bazali koya siko tokoba na ndenge ya programme na biso
tozali awa na bakonzi ebele na biso baso toye awa malamu toyeba toye kosala nini na Mbanza-Sanda. Atindaki batindami po ete balongola biso bato na libulu ya moyini Satana oyo Lucifer bandaki banda kokwesa koko na biso Adam et Ève. Yango epesaki bajalousie. Mpo na nini Lucifer alobaki yo nzambe na likolo ngai awa na se nzambe aponaka ntango iso moto moko esika ya lingezana na este na weste mpo na nini amema bandimi na ye to bao banyonso bapengwi abazongisa bango na nzela. Yango ezalaki jalousie. Ndenge toyebi makambo manso malekaki kolo yesu ye moko bali na Mbanza-Sanda kolo mabele mpe azali. Yango wana tozali kosenga na tata administrateur assistant M. Simon Matondo akoka kotelemela biso tokopesa ye mbote. Papa, mettez-vous debout. Na suite na yo nyonso paki. Vous pouvez venir ici au micro. Arrivé ce dimanche 14 septembre 2003, qui coïncide avec votre visite pastorale et ecclésiastique à Mbanza-Sanda, est un grand honneur pour le ressort du poste de l'État d'encadrement administratif de Zongo. Ainsi, nous saisissons cette opportunité pour présenter à vous-même et à toute la délégation qui vous accompagne nos sincères et vifs remerciements. Que la grâce du Seigneur Tout-Puissant puisse vous assister. Zongo est synonyme au centre de production de la SNEL. Il est aussi le siège du ressort du poste d'État d'encadrement administratif qui a la charge de la gestion administrative et politique de 3 secteurs, à savoir Lunzadi, Gombe-Matadi et Ntimansi, y compris la cité sainte d'Enkamba. Son Éminence, chef spirituel de l'église kimbanguiste et représentant légal, chers frères et sœurs, fidèles de l'église kimbanguiste, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, distingués invités, Mbanza-Sanda, qui se situe dans le groupement de Tindunga, secteur de Lunzadi, territoire de Mbanza-Ngungu dans le district de Katarat, à quelques 14 km du centre de production de la SNEL Zongo, siège du poste d'État d'encadrement administratif, demeure un grand village. Une grande mission kimbanguiste, le lieu de la révélation de l'arrestation par nos colonisateurs belges de feu Simon Kimbangu, le prophète et le fondateur de l'église kimbanguiste. Tout comme la ville sainte d'Enkamba, Mbanza-Sanda reste un site historique, touristique et ecclésiastique, non seulement pour les kimbanguistes, mais pour tout celui qui s'intéresse au savoir. Nous garderons encore longtemps en mémoire que fait Simon Kimbangu, le prophète et fondateur de l'église, dont il est question ce jour, était lors de son existence très attaché à ces 2 sites, à savoir la cité sainte d'Enkamba et Mbanza-Sanda, tant pour ses méditations que pour les autres activités pastorales. La contrée que vous visitez ce jour est enclavée. Elle connaît des problèmes de route et de ponts. La communication pose d'énormes difficultés. Elle n'a pas de marché au sens propre du terme et le billet de banque n'y circule pas. Notre richesse principale est centrée sur le chikwang, les braises et l'huile de palme. Il s'y pose donc des problèmes de développement.
C'est ainsi que nous avons entrepris la tournée de sensibilisation à travers le village, groupements et secteurs de notre ressort pour ramener la population aux travaux champêtres, source de toute richesse et de tout développement. Nous conscientisons la population à cultiver le manioc, les arachides, les haricots, le maïs, oignons, patates douces, sésame, bananes et autres petits pois. Nous avons sollicité l'implantation du système communicationnel avec les entreprises Vodacom et Celtel. Nous instruisons la population au salon et faisons des appels aux opérateurs économiques et autres afin d'installer les maisons de vente et de produits divers comme pharmaceutiques, les chambres froides et des alimentations. Nous comptons sur la présence d'un courant continu et sans délestage de la SNELZONG. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, distingués invités, l'église kimbanguiste est nôtre. Son fondateur est un digne fils de ce pays, la République démocratique du Congo. Il est congolais de naissance et d'origine. Du reste, elle ne cesse de soutenir et de secourir les actions gouvernementales. Nous ne cesserons de la remercier. Certes, nous avons brièvement parlé de nos réalités et de nos difficultés comme possibilités. Nous comptons sur la qualité de notre sol et la volonté exprimée de la population. Nous sollicitons le soutien de notre chère Église. Que le Tout-Puissant nous bénisse et nous protège. Je vous remercie. Mama Kina Tiangeta Mui, Bango Bazali Balan, Bazali Balabiso Baki Otanga na Poto, Dokati Mabango Balampatia, Bango Baki Otanga na Poto, Bango Sali, Okoko na Bambote. Na mwanda ya Bongo Bazuaka Pena Sisa Basala, ya mwana Basompeli Ngomba Tango Papa Mwambaza Robaki, na katikati na ngoza Pata Tatanzaki, lakisa Taloboko Tatanzaki. Tata wana zali professeur. Ate akabana mindele kona na poto. Mais azali okoyeba te. Banda na mabele avandi. Opesi lokota avandi. Mais un grand professeur. Atiki misana na makambo so famille balobi mais yango tata malamu nini alobi ngai ifona servir ngomba na biso moyi bango wana batata bafo bango yoso bazali wana tala bilongo kitoko kitoko nyoso basali tata simo kima kona na poto balobi tokolanda ye. Auto avisé na protocole T, en tout cas, et c'est ngoyo, et c'est quand on tant que comme un camp pour les apprécier. Merci beaucoup, Faki, accompagnez-le.